Très bien, merci beaucoup Prince Pengela pour la rubrique invitée. Donc, bino ba fanatique nae, bino ba tbolinga gaye, tozana ya wa torobeta masolo et rosala, très bien. En attendant, je suis avec Fumunyanga, mbote nae. Mbote mingi papa. Et puis, Fukisa. Fukisa. Fukisa, mbote pe na yo. Mbote mingi. Boza ba komo moko trop. Fumunyanga veut dire quoi? Fumunyanga, l'inkolo ba mokonzi ya machichi. Mokonzi ya matiti. Ya matiti. Fumu elimboli eti mokonzi. Na kikongo. Nyanga elimboli matiti. Oyo bota mwana komba fumu nyanga. Na bota mwana komba fumu nyanga ati. Bota mwana komba. Remi Mundanda. Bongo siko change point. Nana pesi yo kopo. Bwanya ya bakoko. Pardon? Bwanya ya bakoko. Bakoko nini? Bakoko oyo bazalaki liboso na mokili. Avangana otosa. Komo la mwamba nae? Bazalina bandakisa, ntotila, masa, kangu. Bazalina balolenge bile. Alo, oza nani? Ou bien, boza banani? Bon. Lilo tozo lo bilabwe, tozali baye, kwe toye kotumbo la bonsomi ya Kongo. Po Kongo, batu. Baza kulila. Batu baza kunyo kwa ma. Ngonganyo sato landa kame misi na bitandulike, batu baza kulila. Bazo buma, tozo nyo kwa ma. Nzala, boe na boe, boe na boe. Neto yungu la kisa batu lelo. Biloko oyu. Epesa kabatu pasi biloko oyo ezo nyokola oyo ezo mema biso na souffrance oyo wana batu balelaka nde yango tokusani to la kisabatu. Très bien. Boza na l'église nini? Bon tozali na lisangate ya kosangana. Me tozali bakoko tozala kana mwa tangu tokutani na baninga. Oyo azali na bwanya oza kotalisa ye oyo pazali na bwanya aza kotalisa. Alors bozo justement to comprendre mieux bien bozo bozo se réclamer. Il y a l'église nini. Ba chrétien déjà to longo là. Boza kimbangu, boza padi, boza église des noirs, je sais pas. Bangunza ou bien banane. Tu zaka na ranja bangunza. Ranja bangunza. Très bien. Merci beaucoup. Alors, otu ko yebisa biso wa ezala biloko o ezo bloquer développement ya mboka Congo. Limbo ela biso ngo bana mboka bayoka. Matondo mingi mbuta na maloba nawo. Nazako limbo le labino biloko oyo ezoko nyoko la biso na Kongo. Avana loba. Na kobeta sete niloko moko. Tobu mate. Tobu mate na kozanga koye batina. Tobu mate. Pe tobu mate na kozanga koye batina. Kwa lelo lelo oyo, mtu atali na boyebi. Kasi yo kangi pe obomi. Nde obebi si boyebi wana. Nenge nini taka lisusu boyebi wana eko manyola. Pebi malisusu na lolenge. Pote yo bumi. Pe ma azali eloko mususu. Musuni pe azali eloko mususu. Iza biloko mi bale bokesi. Musuni azala kana ba posa ebele koleka. Pe ma azala kapina na posa di. Ya azala kande pa ya mutu. Ebongo na babilembo. O toko telemela. Awa toko rubela. Elembo ya liboso. Ezali elembo ya etwale. Topesi li sese ya bakulu tuboe. Lisese na mobanye ya mboka ezali nini, penda kisa na yango nini, petine na yango nini na kati ya mokili. Bongo mtu wa kumanyula, azalite, nga ingi na kumanyula. Trebe, manyula kasi. Lisese ya mboka ezali ndakisa na batu. Pe, tina na yango, ezali oyo batu bazali. Siko azali na bandakisa, tuko kini na mobanye ya mboka. Mobanye ya mboka ezali drapo. Oyo ezalaka na bokonzi ya RDC. Ya RDC azali na bakouler bakouler ngai machichi mtu mapesa me ezalaka ni limbo moko likolo ya drapo ba mona kayango babenga ngo na kombo etoile ezali ndakisa na mote mama be tina naye ezali kobuma elimbo wana esengelite ezala awa na mabele na biso elimbo wana esengelite emime senisa na mabele na biso ilimbo wana nataka o batu bayaka na yango ta oyo ekomi na suka baye baza sika oyo baza ko dirije oyo azali numero 1 na ilimbo wana aye basika awa ekela mufumunyanga roi ya mabele roi mikongo na lakini andakisa na mabele na ngai ilimbo wana ezala musika pe elungwa ekolungwa kaka awa na Kongo te na kolaka batu na ndakisa ete Afriki mobimba ekozala na ngonga oyo elimbo wana ekomona na lisusu te lokola mbongo ya mobutu toliaka ngo lisusu te ekomi mokomoko na bato baza kobomba bandakisa me emona na kalisusu te ndenge elimbo wana ekozala elimbo mosusu ezali etwale
kulusa. Ndakisa na kulusa, ezali nini? Ezali mtu tanga bota maka. Na bomoi. Ezali na boyebi. Oyo yemoko ni mkungu apesa kaipai ya mtu. Mtu kwa ye na mki. Ubongo elembowana azali na batina. Oyo azwaka lifuti oyo bimaka epai ya mtu. Tangu mtu abotami na bisika oyo bilembowana ezali. Elembowana azali na ngola alongolaka. Bongo toko dete yango na banda kisa mususu tangu toko banda koya. Bongo soki mituna ezali. Batu bakoti kotuna. Na lobi bien kufa ezali solo. Na ba enyonso oyo bazali kolanda. Na ba matea. Na ba bisika songolo pakala. Ete kufa ezali solo. Soki bokondima kufa ezali solo. Seke bola napenda kisa ya ba bilembo oyo ezali kodirije biso na kati na Kongo. Okay. Bilembo wana ndi ya mtu za kotele mila lelo awa lelo bango ezo represente neza juste ba signo ba tiza pena explication na bango ya yango selon bato ba tiango selon bato ba tiango siko lelo oyo biso te koyebisa bango eteke bato ba tiaba bilembo wana ezo reponde te na mabele na biso eza bilembo wabe koko fukisa aza awa pene na ngayi ngana zali mula kisi oyo ba benge kela mfumunyanga waya mabele waya mikongo nenda kisa mwako na mwenye yangu wana nilamba nao na Yanguana. Elamboni. Yangu etoile moko yanguana. Kusazalite me etoile yewa. Azalaka na drapona biso. Ndakisana motema mabe tina na ezali kobom. Ok, merci beaucoup. A part étoile. Kulusa. Avant la zone de kouf, vous qui ça, oui. Kulusa. Quoi? Ou ma benji quoi? Ezali kadena, kengai na yo. Tous waka moyen de faire faciliter te ya kubongisa musuina biso kola tisa yango pe komelisa yango esika nango ya kolala esika nango ya komela esika nango ya kolia esika nango ya kosokola bisika nyoso musunyeza la kana bonjenga elembo wana ndi eza frenage ya malaire ya souffrance ya kolela o kongole ya lela très bien na sengi vraiment na bakozi o baza koyingela sika o bayo kama pambo oyo pe basale la yango ça veut dire que selon ba longo lango na drapo na ata ba longo ata ba longo li yango te ba eko lungwa de romane ni yango merci beaucoup de ko fukisa yo ba tini eh sengo mingi papa na kombo ya tata nkungu tulendo oyo apesi biso nguya ya komona na lisusu boye longo na bino tokumisie poye nde azali penza koloba nguya ya mokili na biso na bwanya ndenge koko na biso koko nyangi mfumu ya nkanda ndombe ndenge tozaki na mfumu kimbango ya zantu adisi ya ekolo oyo natole bakitisi penza bwanya likolo na mitu lisusu ya bilenge tozonga koyebisa na bino tina ya bangunza nakati ya makambo moko balobaki soki toyebi tina ya bangunza te na elaka fumu kimbangu mokili na biso ekotelema bisika moko mayele kokola liboso te nde tina bangunza oyo moni batelemi lelo ndenge mfumu aye kosembola wana ke toye penza koloba verite oyo esengi todeklare biloko bakolongolela biso mpona changema ya mboka na biso na biloko mfumu atangeli biso wana eloko ya liboso abandaki nango tina ya koboma soki nzambe apekisaki toboma te lokola nzambe abatelaki mibeko wana ayebaki valere ya liwa po ezalaki bosolo kati na ye apesi mibeko ntina mabele awa letata ayebi yango ke soki obomi bakokanga awo soki moto amibomi ye moko na valere na ye tala kaka nzoto na ye moko me leta alandi ye abeti ye nano fimbu seke ata kuna na lola eza lokola okoti lola na fraude seke nzambe ye moko fwa azwa molimo ya moto na moto me lelo biso tokeyi kosala bwanya na biso to minduki na biso po tokoma koboma na yango baninga eza bwanya ata moke te esengi na biso mpenza na bwanya ndenge mfumu azosikimisa wana seke totika koboma na eza na malamu ntina moko te pe motu ozoboma aza africain tandis ke biso tozokanisa mosika mpona kozongisa afrike oyo ini ndenge ezalaka kala na royaumebiso na biso nde toza manipule epai ya mindele nga na kobanga bango te nga ata contre mindele boye na kodeklare bakozi na bango nayebisaka bango verité po verité eza verité esengo mingi makambo wana nyonso na koyela yango kobonga yango na kosembola bango maleme maleme ndenge nini bayaki koyiba bwani ya bilamba epai na biso po biso bato ya libiso tosalaki tisi ya rafia ata tshombo oyo lelo koloba tshombo wana eza ya yo moko me yo oloba mondele moto asaleli yo tozonga na mibeko batangisa biso yo na classe balobi première communication ezalaki lokole vrai ou faux me communication moto asalaki yango eza koko na lokole mondele ayebaki yango te
na bombi makamu wapo tu kusola mosusu na kina biteni na nuno papa zaidi na ngo yuko kwa sababu ya idea na wapo na tu pusa ina yami balenga ngi muda siki misibiso alobi toki manano mwa mostika kolongola etoile oyo likolo ya bilimbo na biso na etoile wana tomoni onka na mboka na biso Kongo awate tomoni etoile wana meme na drapeau moko babingaka ce qui babingaka Union européenne oui tango basali Union européenne bakoya na drapeau ya cercle bomo zonga na makanisi dia ke nazana bilimbo awa mbala moko te mena ko bunda na ko bimela biloko na male malembe drapeau ancien na biso ya Congo o ba Belgique batikela ka biso ezali na cercle ya jaune ya ba ya ba ba nini ba étoile wana entoura ngo bomo o ya kala drapeau wana e étoile wana lingaki ko tele malikolo ya mboka na biso pourquoi pou ba ile ki biso loi ya sika o ba yaki na ngo ko muto yaki ko kuta biso awa ezaki Diego Kao ayaki na kombo ya Jacques Lechin OK Jacques Lechin ezaki non na epinza o ya zalaki na motango ako a comprendre biso akeyi ko trahir biso na mindele na ba ane 1880 quelque comme ça ba ki sa conférence de Berlin pou ba kabola mboka na biso ndi ba ba PCA grade ya Diego Kao okay. Ba longoli kombo ya Jacques Lechin ba PCA Diego Kao ba PCA bango bible oye yaki na makambo ebele na étoile wana na kati yango to lingi olongola yango po ezameli biloko ya mabi to pusani na elembo ya suka oyo ya kwa telisi biso ya kuluze kwa ba telibiso yango diboso ya hôpital ba telibiso yango dikolo ya église ba telibiso yango diboso ya pharmacie ba ti yango ebele na cimetière kwa na école ba kotisi yango ba bengi yango plus soki to zongi na bwanya to kokio kosa mate eza kwa eza plus te plus soki ba biso plus d'effort c'est que oza makasi ko le quand même biso nyoso a c'est que tant ba bengi yango plus ba multiplier nguya o wana ya bato ba kangela ki biso bana na mbotama na biso na nzelo hôpital ya Kuruze na mbotama na biso kokola tant to kene église kokufa na biso na cimetière nde ba kase biso a partir ya Kuruze wana OK c'est que biso ninge toza boya vato zo kimia na biso na Congo faut ko boya eloko lokwa Kuruze pourquoi likolo ba ko mayango rip rip ezana mono ko mususu ata to mimi ona mokuse c'est en français retour interdit au pays comme les gens disent, mais ça veut dire West in peace, repose en paix. Ah, voilà. Ce que tu dis, repose en paix. En anglais. N'est-ce pas qu'il y a un peu de ok, il y a un peu de paix. Mais tu peux pas qu'il y a un peu de paix. Ce qui est bon, c'est que tu as un cimetière, il y a un peu pourquoi on a un peu de paix, il y a un peu de paix, il y a un peu de paix, il y a un peu de paix. Moi, tu as un peu de paix, il y a un peu de paix, il y a un peu de paix, il y a un cimetière. Ce qui est bon, c'est que tu as un peu de paix, compliqué, tu as un peu de paix, tu as un peu de paix, tu as un peu de paix, tu as un peu de paix. Très bien, fou mounia, l'eau les a raté. Non les alités. Et ça t'es? Ils ont la kawak. L'ife les alités? Ils ont la kati. Bon, on dit les alités. Et l'eau qu'ils alités dans mon kili. Dans mon temps, on a vu ça, dans mon temps, on a vu ça, mon kili. Ni ni les alités. Mon kili, on a ma belle. Na boye bi ya biso bato tozali bato na mokili tozala kana 3 age tozala kana yango pote de l'autre nanga mituna na kobotama moto azangi koyeba nyonso bakosale lae pote azangi koyeba si asa koyeba ke li felo tona nye nalola ezali akoyeba ki muntu akoma akomi banza na age oyo ngai nayo na biso bato oyo tozali na ba age wana deuxième age tozala kana 3 age kobotami na kozanga koyeba okusani okomi koyeba e makanisi wana ya koyeba makasi ekokita okay. Ndi kozongi okomi babengaka yango momoko bobani soki nga mobandi siko so muntu akufi akewa soki muntu akufi moto akotikala koyeba ngo azali te pote tozali na mayele tozali na suka ya mayele alobi na ngai boye na ndakisa ye moko ni mpumu batu ya mayele bazali nde na ye kotya kufa ezali lokola suka ya mayele naki suka ya mayele moto moko te akotikala koyeba yango. Ok, très bien, merci beaucoup. Alors, pourquoi vous avez réclamé pour l'ongola bah, quoi, bah, étoile Sikoyo? Pourquoi vous avez réclamé ka Sikoyo? Banda kala vous avez dit. Bon, banda kala et puis, qui vous a dit que ce qui est l'ongwende maramero marché Sikoyo sur les roulettes? Vrai, ce qui est l'ongwende maramero marché. Qui vous dit cela? Ngaïne moutou na soko la c'est comme ça. Bilembo misa tu ezali na naturel, bilembo misa tu peza na artificiel. Ok.
Moto cité à mon amoukili à Zalite, dans le bat union sur Yamayel et à l'université à Congo, ce qui a causé un attent, mis sur les Zalite, bon mot, et Zalite, Yabopé, ça aya, et pas une année à Zalite. Très bien. Bouna mouké mouké, à cofinancer. Merci beaucoup. Papa, vous qui ça, pourquoi seulement maintenant, ils ont au porté à Siko pendant la média, Koloma Makambouana, Roulongo la Croix, na étoile. Bon, Yambo Penze et Bandi Siko était. Oyo biso to yugo lo bandenge to lo baka na monoko na biso diambu dia sweka ma yawi monekene. OK. Likambo e bomana kakala o bakulu to banda ko luka biso to luka nene ko se elango ba kimeni na bazamba ba bengani bango ba ningo ko makambo ya kintu adite. Mais lelo e bimi na miso ya batunyo so ko na ko bolingi si ko ko pesa nga nzela na témoigner rapidement ba pasteur ko ba pasteur a osinga biso to ke lo bango ba ba kunza. Na o ki Roger Baka déclara lo bi a bengi ba fumu e belé ba leki ba sangani po ba e bisaba ngo ba lo ba vérité pour la ni Congo ezo bongate. En court terme ngo to ninga ko déclarer ko e bisaba ninga nyo so ton kango. Moyindo atika ceux qui dit batté et qui force et à calamité au baïli biso na mboka na biso poto zo bototu to finga tata to mama to bengi bango bandoki to fingi bango nzoka to bunga nzela to bito kata alliance ya kala au to sala kana bakoko na biso nzoka to zo ki na kokufa et erreur et singi na biso to zo conscience et lo konyo so to zo comprendre que zana tina te faut ko zongi sa ngona bakolo na yango po to zongi la bakoko na biso pe valeur na biso ki libre. Alors ero ko suki sa ero za remplacer na nini so ki longwe. Bon, ce que l'ungwe, na kati nanda kisa mobanye amboka, nga inyanga ba pesinga ikongo. Na 2009, Kabila azala ki na GLM, na kenda ki na kuma ki na porte, dernière porte pona kota, ba soda ba menasa ki ngayi, ba leta ki ngayi, na tikela ki bango elembo ya kongo. Elembo yango nde zali mobanye na kati namboka, yango to, mokolo yango kumata nanda kisa, nde batu wana ba kozala marango. Sika o, bongo na kuluza. Batu nyonso ba prêtre nyonso ko bino boza ko bom mama epa na kulusa pato zanga batu wana mibale tuzali na mobali oyo asimbi kulusa tuzali na mobali oyo asimbi etoile na ebi tso ko ebi lelo awa na Congo tuzana katoliki oyo ezali representant ya ba eglise eglise katoliki mobali ya liboso ko azawana yenge mtu aza maître ya kwa naza ko pesa pe communiquer oyo pa na lobi ke na lingi yango lisusu ki na mboka na ngai batu si balembi batu bakufi batu baza ko lela tozonga na bokoko batu bazo lela batu bazo boma batu okuna na gomba batu bazo bomana ce qui na ko pesa masiki ndakisa na mondu ke zali ni tina na ezali ni na kati na mokili ko ka batu ba ko ne ndakisa ya mondu ke zali ni peti na ni zali ni ndakisa na ko ko zali ni tina na ngwe lo ne lo za na tina na eza na tina. Alors pour na ko clôturer le lo na onyo solo bi to ki retenir nini avant na pia papa vous qui ça pe lo basuka ya ba ko retenir nini ba lambi bino o to ba lambi bino ba liboso bana ya kwa mikongo ba liboso bo ya mbifu munyanga bo retenir bo nyanga lobi. Poko za la malamu na Congo, ezali na bilembo mibale o ezali konyoko la habana ya Congo. Bilembo wana ezali kwa na etoile. En bref, pasi esili, boye bayango, bato baza ba jen, o baza na kati ya kwa konete lokula ngayi, bana ya mikete bilengete bibete. Okay. Na biba jen, ba papa, ba kulutu, ba mibangi. Po na Congo ebonga, bilembo wana mibale elunga. O ketenye yango. Merci beaucoup, papa Vukisa, yope. Merci vraiment papa pour ningo pesibiso du maloba c'est mon ambition et cause la que moindo azana no moke motema ya kokita po moni eloko nyoso tomba sala ngo fubuza na mo ba pref na biso na ebite ce qui ba kutu obendi la ngai moi espace na biso o moke na ola sa hawa ba kutu obenda yango po yango ezota di sabiso invention e pa na biso ezali oyo ezandenge ba chino ba komaka oyo eza makomi na biso ba indo na ebite ce qui to ko singa na papa ba bendi la biso okay. Freddy le oui. Bobine la biso mouke, image oyo, moi qui se passe, alphabet na biso ndenge tout ça, ndenge ba chinois ba zali, avant pas ça l'invention. Et tant que tu as zongi la na maïe na biso, faudra tu zongi sa nyon son avaler na mou. A partir de là, tu as une difficulté, te, y a que ça la makambo nyon se singeli, tu as zongi kinya ba yon. Merci beaucoup, papa Vukisa. Ce n'était qu'une première partie. Au PCO de numéro T Bado Bengo Boy. Kata téléphone. Merci beaucoup, papa Fumunyanga. Bonjour à l'issoussout. Bonjour à l'issoussout. Pendant que l'obé la 6 détermination grave, il y a bilo que son ramosoni. Ok. Tous alina, bilembomisa, tu n'as naturel. Tous alina, bilembomisa, tu n'as tivisel. Mais boyeba, n'a naturel. Oui, t'as mon colomoukile, zalaka. Si l'élo, zalaka, kabongo. Très bien.
artificiel ndé et même mabé na kati ya moki. Merci beaucoup. Na bonito professeur ta mambote et pas rapidement. Na pesi mbote et pas ya mwana na ngai princesse, na pesi pel sous mbote et pas ya mwana na nga prévenu, na pesi mbote et pas ya pressé bana na nga misa tout pe maman na bango, ki me ya nimpung et ça pas na bango pe moki le moki. Merci beaucoup. Yo po pesi mbote. Oui, mbote zanga kati na pesi papa na ngai papa biologique, papa basosa. Na pesi mbote na pesi papa Freddy na pesi ba vie na nga Gisha Vedola na mosi na ngai nana so ici que pire ami na nga mada na Gilles Leclerc. Merci beaucoup, ce n'était qu'une première partie, tu continuer na bino soyez vous manifester volontiers par Freddy Takili, je vois qu'il est très content par rapport à passage na bino parce qu'ils avaient ma croyance naïe. Merci à vous d'être venu et puis on se voit très très prochainement. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Alors on va continuer, on va prendre la dernière rubrique.